bana Paris, bana Bruxelles, bana Canada, bana États-Unis, bana Afrique du Sud, bana monde entier. Maktabu Congo #1. Vienanga Modogo Jean Franco Ferré. Congo Marambekomi Kotoyo. Alors pour la masolo, on va continuer. Toye Kozwa. Un des grands combattants au Canada, Guigui Lukusa. Pour au sola, moi, ma activité au Ezoleka na mokili mikolo. Alors bonjour Guigui. Bonjour journaliste Olivier, grand journaliste à combattant Moïdi. Merci Mingi, merci. Bien que tu l'as Moussala avant bas compliment. Tout ça non Moussala Guigui. Lelo, Papa Chichi et j'aime Dieu Minonga là balancer MPP. Mouvement Ebimi pour recadrer ma camon. Éviter ce qui mot ezali côté là. Mais oui, moi, c'est bon. Mon MPP, donc, Nakolo Bango, autrement dit, c'est non, ils ont Imperium. Biso photos dans la biso tout bas congolais, soutenir idéologie à papa Titi à quoi ici à Imperium. Parce que tu as vu bien que le pouvoir n'a biso arraché. Mais Imperium, Ngolo Bakezali, force militaire, bien où tu fais, et arraché qui m'ont conduit pour c'est la papa Titi m'ont conduit. Il y a toujours bien un Imperium. Mais au moins les allocs là makambelikana na Mali babilo kandengwana yango biso pe photo kota na idéologie wana au moins révolution surtout ya mboka mais zo senga balobi que imperium ngo zo senga mbongo na ebité bon d'habitude toloba o ba congolais ba tiaka te mais to moni que ba congolais ba tiaka na bango na ebité ndenge ni okolo ba côté wala ba omoni ba se confondre c'est pour moni ndenge tozo ko linga to soutenir idée ya imperium wana parce que tu as besoin de financement oyo ekofuta basoda babundeli ya mboka po te bakwinda kobotola kimokonzi wana esiki ezali na maboko ya moyibi oyo mwana ndeke akangami na pouvoir na makasi donc tozosenga na bandeko tu bacontribution ezali papa Chichi ata lancé makambo esprit moko ya bien donc tokende kobenga bato oyo baza mieux placé mpona koexplike bino ndeni ya kosala mbongo yango na baniveau internet tozosenga mbongo ya mingi te soki lelo bacongolais biso nyonso tokoza capable ata ne fiske $1 ou to $2 et que ça a déjà autant de millions de dollars, donc on supporter, supporter, qu'on en charge armée na biso, pour te bango ba ko boto la kimoko. Dès ngwana moni, toza biso nyoso si ma papa Titi pour na ko supporter idéologie impérium mwana, pour na makambo simba quoi. Donc balinga te, la lutte continue, donc on continue à bitumbo jusqu'à la fin mon frère. Voilà, mais ça c'est une bonne idée surtout awa na Canada awa. Donc to senga na ba combattante nyoso ba maman Deborah, ba maman Louise, ba maman Nicole, ba Flex banani bango nyoso boyoki. Donc au côté la makamba cotisation parce que et au sala bino bien pour un mouvement kende. Voilà. Mais deuxième question oyo nangina tuna yo Guigui c'est par rapport il y a Roger Lumbala, naïbi qui vidéo ana, où il y a sali vraiment ba mots déplacés à utiliser, notamment qu'au finga ba sexe ba maman, ba sexe ba papa, qu'on parlait na ba partie interne ya mobali, on a zo yoka même soni qu'on répétait. Alors naïbi te soki et là on y yoro lo ba par rapport à ba déclaration ya ndeko wana. Mais là, on a le besoin tout d'abord Sony pour la qualité il y a un homme d'État, Mouto a la politique à Ebani, à qui nous se comporter dans la façon. Il y a un moment où on a solo baké, biso na Congo on a des politiciens, ce sont des hommes incompétents. Donc baza batumoko baza na qualité même voire même il y a la politicien. Un politicien ceux qui va attaquer il faut yao bandokisa ba momoko insolent ya kofinga ba maman batu banzoto ba papa batu mais ça c'est regrettable pour la mutloko la Roger Lumbala surtout que tu critiques ba Yves Kisombe et voilà mais Guigui eloko salive ma pasi na ba congolais mingi ya monde ndenge azofinga ba pauvre et toyebi ke ye moko auti na pauvreté et lelo azui et bon akomi ko finga bato yo bazalaka lokola ye ndenge azalaka. Qu'est-ce que ça te dit encore en tant qu'homme politique? Yango no moni ngana zo regretter na obeta sete na bato lokola ba Roger Lumbala wana ye auti na pauvreté lelo yo pona komi ko zwa mbongo oyo ya Congo po bango tout baza miyibi soka ndimi ko kino fanda na parlement wana parce que ezali pouvoir oyo ezali fantoche
eza pouvoir ya miyibe eza pouvoir moko ya fantoche mutu nyonso tu oyo azalaki nsima derrière papa titi lobaki yango bien oyo akolakisaki lokoso na ya mbongo akende ofanda kuna na palais du peuple kuna mpo baliaka ba $6000 eza ya moyibi mpo eza biloko wana nyonso to eza archipo biso to reconnaître yango te ye alobaki aza nsima nani ya papa titi lelo tomoni omoni ya biloko yango toza kutina ntina bavie wana te bakende baza bavie moko baosuka mabe mpe lelo akomoni ata bana poto azotinga bapapa na bamama ya bana poto ye ayaki na poto awa bapesi ye bainstrument banini ete tomonaki bapanzaki nani radio na ye télévision na ye ezalaki akota ye na baproblème bapanzaki yango na moment ya baélection sayaki kozwa aide mpa na biso mpo amonaki bana poto bazalaki important mais lelo amoni ke non lelo il faut ke na paye du peuple avandali ya mbongo na ye bango bazana bazosalela mabungu na bango bazosalela kongo te yango na bandeko na ngai il faut tolamuka toza na besoin bato bakosala baobunda bitumba rien ke mpo na congo mpo na mabungu na bango te na bafamille na bango te. Voilà, merci yango wana bon nalingaka kofanda na makambo vraiment mingi te parce que nayebi que toza na makambo plus sérieux mpo na congo eza vraiment boexplice so tozwi temps ya kosola na motu moko vraiment aza na importance mingi te na moment oyo ye moko ase discrédité. Alors tosola siko Guigui concert JB Werason au Canada producteur moko akende na Kinshasa nayebi soki oza au courant nango mais alobi que voilà ozo organiser concert à JB Piana nani na Canada tout ça nayebi te yo ozali awa petit commentaire. Bon, moi, eza tout d'abord regrettable ya makasi parce que ye soki soi-disant producteur wana ye moko azangi place akolala na Canada so mandat koute azana eloko moko te investira rien na banque compte zéro mbongo wana oyo ya kozwa ya koproduire Werason soki na JB po ba kobeta mais bango ba voyageur na bango na ba bien ndeke mais yango na biki kota na Google bobeta kombo ya producteur wana bayebisa bino aza na statut nani bobeta botala bayebisa bino nani dossier na ye dossier ne na kata bamboko eza mawato azozwa pe courage ya kolobaki ya kobeta nani Janet Jackson ete ye akokani meme na domestique ya Janet Jackson domestique ya Janet Jackson aleki tout aza riche aleki mutika yo eloko leko zate mbongo ozwa mpona okende produire mutu tala totika baaventure omoni toza te mpona kosala bakombo ya bato kotanga bakombo ya bato mpo bakoma bastar donc aza ne rien tala kuta okisi biso tout d'abord son tala na un producteur tala veste alati pantalon alati emeli lokolo na sapato veste likolo maboko misapi nyonso ezindi na kati donc olata kutu tout d'abord nazoka soni mpo biso bana Canada tofingami na moto ya ndenge wana ezobimake monde mobima bakolobake bana Canada bayebi kolata te okote na Canada toyebi kolata omonaka moto abongo ndenge alati ye moko ayebi nanu kolata te mpo aza mpe na elamba oyo ako kolata te ebongo moto abongo akoproduire Janet Jackson abotika badistraction wana eza badistraction. Voilà, merci beaucoup José Onokoko omoni nde Guigui alobaka alors tosemi merci na yo Guigui mpo na temps na yo merci mpe na bandeko nyonso bazo kobenga biso papa ndoi na yo Guigui na Victoria kuna na bisi et puis na bandeko nyonso Junior Kayembe tout le monde oyo bazui maramba Congo na Guigui moi mot de la fin oyebi kaka sans oublier petit nanga les grands combattants na kati Afrique du Sud Rumbi Mandio sans oublier petit nanga Tigre mutamakasi na kati France donc mutamakasi na ndenge osakana te mais eloko moko il faut tokosana te tosouligner maman Anto docteur grand combattant ya mikolo na kati Canada na ndenge osakana te les grands combattants na ndenge osakana te maman Anto donc apesi vie na ye na kati ba masolo oyo deuxième ko osakana te donc ba gros bisous ba place ozali bani na koloba mingi te ingeta donc yango wana Guigui akei alors viens nanga modoko Jean Franco Ferre tozozela kaka ndenge olobaki oko encadrer ba jeune et vraiment côté wana otika oyaka côté oyo viens nanga merci